Bamaroke boza wapi bamaroke? Oh, bamaroke baza na kanda makasi. Bamaroke baza na kanda. Yango baza kola mukela toujours ni kimenga. Nga ye. Mibali ya boye na mona te na vina nga. En tout cas, oeza sije. Na zoe la vino. La zananu. Na zwaki libanga na ngai boko mela ngodi Barcelone ya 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 what's up ezanga mtu na bino Gilmas toujours dans les bons. Bandeko na nga ya Maroc boti ko sasa niki na ndenga ko sakana te kombo na bango deja nga na meseni nango kombo ya kibipolaire wana ba mesana nango me bango baza ko comprendre te signification mitoman signification bipolaire ba yebite bo ko comprendre ba maroke baza na posa ya mbongo soki basali emission te pona ko finga niki menga ba okende pa ite ba osala pe logote yango boza ko mona baza ko sala ba emission ya 2 heures d'état mais batwa ko tala ngo 5000 4000 personnes 2 heures d'état yango zo sekisanga kaka mukolo na ko beta 1 heure d'état na ko beta ba live pona koyana moto moko ekozala ne mususu mais na sikisana no classe etikali 2 semaines makambu ono ti ko tala bande ko nanga biso ba oyo totala ka ba réseaux sociaux bande kona biso ya Maroc baza bato oyo baza kosala promotion ande kona biso faire gola to linga te bazala kabongo mais soki lelo basombi bango pona na bambongo mikemike $500 eza ba 400 euros bakabele mutu na mutu po bakoma kokumisa sika fali ipupa eza loko ezoka mwisangai ko vendre honneur na yo pona $400 honneur soki ngana za koloba na ko défendre Niki parce que azalaki na position mabe akomi na position ya bien naza ko sepela nango na ko tika la boye ya mwana mobali azalaka bongo soki olobi ko sale loko tika na likambo wana nga so na moni na yo kifalia beti muziki ya bien na ko kumisa ye faire beti muziki ya bien na ko kumisa ye mutu oyo mwana za na telemelaka mutu nyoso ona ko telemela soki aza ko manke mwana mwasi wana ekosimba te atoza gra naza mutu mwana linga kayo wana na to mabe koti me bande kona biso ya Maroc fobo ko prendre bango bino batu o nyo so boza ko supporter cause ya Niki Menga bino batu boza ko konini ko supporter association ya Niki bo ko prendre ke batu oyo baza na nzala bo ko prendre sika baza wana eza logique po jamais mutu ya Maroc wana ko ya ko yebisa bino batu ya poto ke aleki bino te na oti koyoka ba emisyon basali ba fingi penda mibali ya bato baza ko supporte Niki. Ba fingi pourquoi bozo koma na niveau wana ofinga mobali ya mutu ayebi yote aza na makambo yote obandi ko finga ye. Bango nde baza soki ndenge ni bo fingi bango. Bino boleki mibali wana na nini? Bandeko na nga ya Maroc ya soki ya baba Kofax wana. Kofax yo mutu sali na emisyon yo. Yo leki ba mibali ya ba mama oyo yo leki bango na nini? Eloko oleki bango penza nango nazomona yango te. Biso mibali toza ndenge moko. Oleki ete kokende kofinga mobali ndekono mobali kaka pona kosepelisa kaka bato ya YouTube. Okende kofinga pena mibali ya bato. Mutu lokola Karina za wana mutu akofinga. Paska aza initile na vi. Mutu akofinga ye wana. Mempaba papa oza kofinga basali yo nini. Niki Menga oyo za kufinga asali yo nini. Swa diza mutu nyoso soki atinelinga pe message yo. Wapize. Ndeko nanga. Ya yo nini na fuwae ya Niki Menga. Azala na zemi te. Ako kiko kose la pe fali likambu atu muma. Paske aza mubali na ye bazako banini babota na ye. Lelo yo soki mwana koti opitali. Niki ya kozalawana fali ya kozalawana. Mwana akufa na na beti na nini na mesa soki likambo mabe esalemi fali ya kozalawana niki ya kozalawana a plus forte raison bango mibale ata soki ofingi bango tiba na wana bakokufa
bako zalate, nde wako mwona sika, ba vre distance batu nu bale wana ekokoma. Tanke bana bako zala, entre bango, bako bashishotme ko zala, de temps à temps bako bengana pona souci ya bana bako bengana bozo baza obligé ta kolingana mais pona bana bako solola na bango soki bokomi pena na niveau ya ko banda ko finga batu pona $500 oyo écoute na yoki kutu na Sony place na bino bako fax na yoki Sony player face na place na bino soki o nani mususu ya mukuse wana ya nani soki 4G ko mone kinga soki balena za pe balene te balene za la kamunene yaza muke nazo kene uzala balene azala tani ni babambisi ya mike mike bamboto babambisi ya mike mike batilapia yaza balene te balene azala kabuli soki okena na mai ota la balene bachi apeyo na tukabozwa ka bakombo biso bakongole eloko za kuboma biso ya ngwana bakombo bakibongai kozala kaka mugra kozala kaka boye yo balene tala kaka balene nengi uza munene na yo tala pe baleni wa mai tala ka kombo ya baleni yo za neti mboto basamaki batilapia bambisi ya mike mike oyo me uza komi pesa kombo ya munene en mugona mona kio mugona libosoko tala yo kabina bi aba vantire bazamu bazai bele me avec ça avec ofinga batu bozoko kate ndeko nanga bozoko kate bozo sala ba iner de ta emission batu basali ba intervention na bashine na bino me bozaka na nasia ba trop ba 5000 6000 pona nga eza soni musoki na sali emission ya batu intervention ya batu ekoti si 10000 te na tiki na opesa ngo 1 mois 10000 te na tiki na nga na komi ko sala ya nga moko na mukuse na malembe niki menga akomi ko lobisa bino pourquoi Boyebi bien ke atikala jamais ko benga bino bolo belaye atikala jamais ko invite bino ko sala bino kope kope za kope na ye na mobali ne ye na bana na kope na bango c'est leur problème propre ya famille na bango ye bino nini na kati eloko bino bolingaki bolo bela bomtali niki azaki na position ya boye lelo ko mi boye soki bolingi ko lobela ete ezaneti bisi ezaneti taxi okoti taxi destination au commune destination monique au continent au kiti na yo batumus ba ko évoluer ba évoluer mais yo sika bino sika bozaka na bamburema bomeki et c'est un mus ba 3 semaines bomeka ko lobela ba musicien et simba kiti yango bozongi to ye to zolanda bino bozongi parce que la seule chose oh la seule émission oh za ko lesa bino et commune ngoka makambo aniki na kamwaniki eloko mususu te bokomi ko bundisa un congolais esika na zeko sa bemiso na zo sala mikolobo tala kaka esika congolais alzo linga congolais a bongati congolais aza ennemi ya congolais il faut tobo sa bate ke mutu na mutu aza na chance na ye eza na mutu azwa banzombole soir bazali bato bazwa kana tongo bazali ya après midi pe boyomoni mutu azali ki na mbongo te ya kolia midi Otali ba 11h30 li bako esali keno mutu azipe mbongo ne ya lunch. Me sikeza na ba mbongo, dake mutu pe otala kume, lelo na kulala mia, me sali ke ba 20h boye, chase suri na 20h, azipe loko akule ava alala. Mutu lokola niki, azana nu elenge, aza jen. Mabenyo suboza kubwa kilaye. Na age na ki jeunesse wana nanu akomi na age ya maturité ya sagesse te azana ba 36 ya soki 37 sika bozu wa ba oyo bazana ba 50 na ba réseaux sociaux na ba mama ya 50 ba mama ya ba 60 bazana ba réseaux so botala ba Chantal Bomolo azana Montréal yao botala ba nani oyo ba oyo Marie Laura za mwana mukete botala ba comportement ba tuana botala pe ya mtu oyo sika mutu lokola niki azana maîtrise a rezote il faut bo pesa yeta bozo ko akize na ba makambo ebelo na zomo na te ezanga mituna makolo ba papa mikolo boza bana mikete bala basoki balene wana ona ni mboto tilapia ozam kolo za mwana mukete ba foslo foto ozam mwana mukete ko fax ozam mwana mukete boza ba papa mikolo Fobo jera kama kambo boba na kotala kama kambo koloba na tele paske za kusopape bino mingi. Soki oboy kolobela mutu. Tika na yo.
Oke na kote mususu oza pe na oza na posa ko yako sexy yako sexy exquisite o evolue ti avance to move on and then that's it. Mais bozo bokomi ko fande la kaka niki bipolaire niki asali ata so depuis bo sala ba émission ti le bozo continue ko sala ba émission ya ko be ya ko finga ka niki ba bipolaire chaque jour ba tu bazao kota na ba live na bino ya ko finga ye bomoni changement nini. A changé te, beaucoup de neti ba combattant, combattant depuis 2010 a finga kanaeka ka Kabila. Tu sais que dire a baza ko finga e, nini nezo changer na Congo. Bo changer ba système. Bino pe ba ko fax so bo moni ke zo simba te, bo changer système, bo comme un système sous. Bo fingi, bo ko continuer ko finga, bo finga pe lobby, niki menga aza niki o aza niki menga ko tikala niki. Ata soki lelo ayokani lisusu te. Ne komone ko change te akotika la kaka Nicki Minaj. Toye bien Nicki Minaj sa ke ale kana televizio toye toye ka na banzembu deja ya ba eternellement. Na bengi yo na telefone oyami toye ka na nzembu wana. Totika la jamais komone longi na ete me toye ka kombo na ye deja. Donc avant ba réseaux sociaux Nicki Minaj za la kana ye. Soki pe alimo na réseaux sociaux Nicki Minaj akotika la kozala Nicki kaka kuna. Bofinga ya bipolaire, bofinga ya soki nenge nini, akoseli zemi, bino boko sakate, nani lelo na juna lelo na akosite, lelo, apare nga, nga na akosite, pona wana bimi na nda kute, na tangi, na sali betiti na nga, na zure pona nga na osala video. Nani mutu akosina nute, batu nyosu bazo kosa kosa, bozo kosa ka pona konini, pona koluka moyen de vivre, pona koluka sylvie, pona nga na okondane bino te. Mais naza ko nonende acte na bino oboza ko boza ko tia vis-à-vis na ndeko na bino o bo mona ke zaki na position mabe boye ba ki bien ke tamu se zape lukuta mais na nenga logique zalaki na position mabe parce que to mona ke sika bana ne baza ko fana baza ko étudier pardon nga kutu mutu na bandaki e ba video ya ko sala eti analyse ya ba photo na ye. Nani mutu sala kutu ba analyse ya photo nga mutu na sala analyse ya photo ko ya ko tale sika za ko fana. Bino nyo saka boza batabilo, bela boze ko salaka ba video, to mwani ye boya zana pasi, me botika la jamais ko demontre pasi ya Nicki Minaj. Nga mutu na lakisa ki pasi ya Nicki Minaj na ba video. Paske na banda ki ko bimisa sika ba sistemi ya ko sala, analize ya ba biloko nyo sana zako mwona. Bino eloko botika la jamais ko sala. Bino boza kaka wana kutu boye biko, makamu na bino po mutu asali, po bo sala makamu bien, ifo batu ba interveni na makamu na bino. Po batu wana ezaka batu. Deja bo si bo bengi bo zako prepare. Nga kombe defa kufasi ya benganga. Aza kwa ipisa nga na koleka na emisyona lobe la makamu wa Nicki. Kombe defa na boya. Ye aza wana abenganga kombe. Soki abanga kanzambe. Akiko lapa pe nana komba mamane. Soki nana kombe defa benganga. Pli de defa. Menatika la jame koloko. Na yamba kito sololi. Menatika la jamais, encore jamais koleka na emission na koloba na ko nandimaki, menatika la jamais koleka. Parce que nakoki jamais komiso pa, parce que Valère nangai, so na lobi na kwa simeli kamo na koke nangoti na suka. Je suis un homme pareil. So na lobi na kosala te, Batu nyosu na communauté na biso ya awa, bayebi, so na lobi na kosala likambo. Bazako konte siringa parce que na kosala yango. So na lobi pe na koya epana yo 14h. 14h moins 5 naza wana. Naza comme ça, wana za discipliné. Sika, en naza komona makambu ya boye zako sekisanga ko kamu sakutu komona na 21e siècle batu baza, batu lokola wana ba papa nanu. Olye bo zuata ya okende ko banda koluka, bo s'integre na Maroke wana, bozo zuata mobimba, 2h d'état ko sa l'émission. 2h d'état vraiment, naza komitu na, yo za mobali, soke za bana basi na kondima na kukuprana nga, parce que ba kope mibali baza ba faso ba sala ka ba kope na bangona ba siza diferent mais désert d'état mwana mobali ofandi ka oza ko finga oza ko critiquer mwana mwasi ofandi oza ko finga ka ozo finga mwana mwasi keba mabeza wana sikabino basi oyo boza ko linga ba master wana na ebi bozo linga bango pona visibilité ba ya ba réseaux sociaux po ba mwa eloko ya mikemike Karina za ko tinde la bino ya mikemike boza ko lia. Mais na nenga logique boy ba master wana mukoloboko boya na ba code et détaler bino na ba réseaux sociaux baso boza ko landa wana basi ba maso boza ko kanga makango na bango ba oya ba réseaux sociaux mukoloboko boya na ba kolekisa makamu na bino na ba Facebook na ba réseaux sociaux parce que ba comme mibali ya nenga wana mibali oya bilobalo ba mibali oya ba ebi ko mela makambu te mobali aza mutu oya ebi ko contrôler makambu ebi makambu akoloba na akolobate.
oyo kolekisa ngona passé simple oyo kolekisa te niki asali bino nini soki lelo akosili likambu fali pupa il faut zala makambo ya réseaux sociaux papa na papa ya bana na ye nani papa ya bana na ye akoki akolia sima ya akolia sima ya niki menga ya fali pupa à tout moment ba gouvernement baza kokosa gouvernement lukuta lukuta chaque jour baza kokosa kosana baza kolia mbongo eza la peine ba gouvernement ya poto bango pe bakosaka nani mutu akosaka te po alia na ba election ya ya États-Unis mutu alekaki ezalaki nani yo Donald Trump mutu azwaki mais po aboyaki makambo ya corona ba pesi mutu mususu eza corruption ezalaka place news mutu aliaka na esika ebike no wana eloko nanga soki lelo makambo na bango ebimi libanda c'est parce que ezalaki volonté a fali ezalaki pe volonté atina eza nikite el boza ko condamner niki boye asali boye malchasse boye tamu super malchasse na eza kukuta na fali il ne faut pas qu'on baka kan malchasse n'est pas fali po fali azwa pe bon azwa ko mengo simaniki bakuta na azaki na eloko te niki a pesi e ba papier a komi ko kende kwenda vutuka poto grâce à Niki il faut qu'on ait la paix honnête na makambo wana il faut pas kwa ka koloba Niki azama asali mabe nini na yebi pe Niki te awa naza koloba na tika la paix jamais kolobisa ye kaka ngana za koloba makambo naza komona ba logique mususi faut ko bimisa kango pembeni eza na ba oyo ba kobenga ba kofinga sasa ne me concerne pas parce que ena muto ya kufinga ikosala ngai loko te parce que naza wapona koloba verite oya kufinga ngana na molili parce que soko ye face à face na kufina ko démarrer pe yo direct ngana lobeli bande ko nanga oyo nani mboto nani oyo mboto nani tilapia aza balene te palena za kamukebo ete aza tilapia na ko fax yo bande ko nanga ba congolais ezala makambo oyo balekisaka na oba donc faut vous comprendre mwana mwasi oyo ni kimengaza ser na biso asali makambo na soki lelo a dekone a koza la ser aza toujours ser na biso a kolongo kongolete ce kongolese te po a dekone a koza la mutu malam toza ko defendre valeur congolaise valeur ya basi congolaise eloko asali ya bien pona nga abimina na nani na molili a komi libre après a partir la liberté na ake na braza soyo bolobi asali betize mutu nini mwasi nini asala ka betize te ye mwasi wana aza ata soki asali betize eske ye aza marie c'est une femme célibataire soki ake na braza alingi pe ami sepela asingia sepela aza na shwa na ye nzoto na ye epi bokomi si yango neti ba emisio bino bolele bobi makalibanda te po bok banda ko kondane mutu soki ye amoni ki na beti nazana na braza soki 3 jours 4 jours 5 jours nazana mutu oyo aza ko s'intéresser nga na monike na beta mabeza apeza shwa na eza nzoto c'est une femme qui réfléchit comme mindele il faut qu'on comprenne que na poto ngape na kiko bima bolobi na yoki mwa eloko na beti mwa tour na beng soit ex na nga biloko bo na beti na nga makambo et puis ça on évolue eza makambo ezalaka ya nikimenga eza la teke no yango nde lisumu mutu nyosa sa azakana mabe na ye soki ya asali lisumu wana bolobi asa eza mabe bino pe kozana ba mabe bosalaka donc ye azaka ka mutu mabete aza pe na bolamu asalaka pona nga naza kotala kote positif ya niki eloko kaka ya positif naza kotala esika atindaki nano ba angelika wana ke kosala ba don wana nasepelaki nango Eza la dona ye te. Tak eza la ki na kombo na ye. Ya Niki Menga. Association. Se deja ye. Eza ye. Na kuna so eksika kene na braza. Meme geste asala ki. Eza geste na za ko saliwe. Ba betizo ya ko sala. Ba makamyo sa ko sala negatif. Eza aza parmi ba etre ime. Aza na droit ya ko sala ba erer. Aza na droit ya ko sala ba betiz. Ngana za ko tala eloko nini. Aksyo aza ko mene. Na vie eloko eza ko impacter eza ko sala impact na vie ya bato yango nenga na za ko lobela yango nenga na za ko talela alors ngai Gilmas noko ya bana na za ko inviter bino toujours soki o sabone na chaîne oyo zala pre ya ko comprendre ba emission na za ko loba pe zala mutu oyo o cliquer deja loko cloche wana ya notification po banda ko zwa ba emission parce que wana eza ba emission éducative pe na koza ba emission ebele za koya boko sepela nene na za koloba bo manke makambo oyo te yango na za koyebisa bino bo s'abonner toujours partager massivement eza gratuit bo like vidéo pe eza gratuit
Bon commentaire, pays gratuit. On est ensemble, je vous aime trop. Bye.